Bonjour, bonjour, là où vous êtes, je vous salue tous mes amis. C'est moi, Maman Nick Nidel, Maman Toli Aba Maman. Bandeko, Nayeli Soussou, Namokona Lopona, Kubaksakaka Implis, Ezalingaï Wabino, Maman Nick Nidel, Maman Toli Aba Maman. Bandeko, Nayeko, Banabino, Elokomoko, Maman Nick Nidel, Tokome na page Nabiso Web, Bandeko, Nyoso Bozolandangaï, Zambéa Monabino, Zambéa Monabino. Page Nabiso web ya toli ya ba mama ezali www ezali olimbisanga ezali www.toliyabamama.com. Tokomi na page web ya toli ya ba mama.com bande konangai. Soki bokoti na page web www.toliyabamama.com wana ezali page Nabiso web ya toli ya ba mama. Bandeko eskanyo so ezwami bino na pesi bino ba bonjour ba bonsoir là où vous êtes je vous salue tous bandeko nga bomoni lisolo ko ezali ko circuler sur Facebook bandeko bolandaki bolandi bomoni lolenge mama o ba uti ko boma na Londres bandeko na ngai yango nga mama Nick etant que nazali mama ya toli ya ba mama na ile susu moko na lelo bandeko on a kaka ko baksa implice ba mama ba papa na ngai et c'est à chaque fois maman ni kabeta ka cete na lobaka ete toza na bolingo bandeko na ba couple na lobaka ete ba couple nyo so esenge toza na bolingo bandeko bible ezolo bana biso nga na sanga motete bolimbisanga bandeko na nga bible ezolo bana biso so bazangi bolingo ba komona nzambete na ba couple na biso esenge li vraiment bandeko toza na bolingo na so tambola bandeko bolimbisanga na so kita montagne pour te vendre dans la montagne et non qui t'as la montagne bolimbi sanga ba oh nous sommes na bolingo tu commences à nous embêter bandeko nebi et comme nous t'en avions sur la bête à casser à chaque fois tu les lâches au sambela dans le bar bandeko ceux qui t'osent sambela n'avions sur le côté et c'est une totique à co sambela bandeko tu commences au bomana na communauté n'avions sur y a mon nini où ils ont ça là vraiment na ba couple n'avions sur tu commences au bomana molimo nini où ils allent cocotte na ba couple n'avions sur pour être tu commences au bomana bandeko n'angai bande ko partager vidéo na ngai o esengeli ba famille nyonso eyoka ba couple nyonso eyoka po makambo ezali koleka na communauté na biso ezali ko pesa ata lokumu te kota la moto oyo nzambe ya sali ba papa na ngai bino bokumi ko bala biso esengeli bolinga ka biso ba papa na biso ya communauté na biso congolaise ba papa na biso communauté angolaise ba papa na biso communauté na biso brazzavilloise bolinga biso to na posa bolingo na bino toi na posa bokoma ko boma biso te ba papa na ngai tang bozali ko boma biso basi na bino ezali ko pesa esengote balobi ete tang bozali ko bobomi kombi de mama o bakufi na communauté na biso bande ko na nga kombi ba mama bazali ko kufa likolo bolingo est-ce que nzambe asaki bolingo o pote bokoma ko boma biso he bande ko na ngai ba papa e tang bino bozali ko kende ko bimela bana ya bangani bana ya bato pote bobala bango bokomi ko boma bango papa ezo pesa sengote pesi passe na mawa ezo pesa passe kota la mama oyo mwasi kitoko yango mama oyo asala kinini likambo nini yango oyo ezanga solution pwete yo papa na couple wana oyo ezala ndeko na biso mama na biso na Londres uti kotika biso bande ko mama na kufi pourquoi mobali na ya bomie to ebite nini oyo mama na asala ki bande ko pwete yo papa okoma na point ya koboma mobali mwasi na yo esungite bande ko na ngai vraiment tout comme kolingana tant que tozali kolingana et ko pesa bien ya yeah. Oui mitana tu as un problème stress c'est ça kete vraiment bande ko tout comme la kolingana ko limisa ba bande ko le ka ko kanzela ko baleka ba kanzela na filmé ba mo vraiment tous en a bolingo bande ko na ngai ezo pesa passe na communauté na biso kotala combien de bato na communauté na biso bakufi totala ka mama moko mama mukolo ya Belgique mama na kufa katika bana totali ndeko mosua mobali kaka na Londres atie mwasi na ebambeli ifale mama wana kufa oh histoire sumu susu bandeko na mama na ifale kufa na Londres mama wana kufite ndenge na obeta bino lisolo we papa na biso atie mwasi na ebambeli wana histoire mususu oyo papa mama kufi wana zaki miss mususu. Mais on a zobé la bino sous mususu papa kaka na Londres azu mwasi na etia tia e bambeli ndenobé la bino papa wana azana prison
moi si on a fait la coupe maman quand la communauté na biso maman na kufite papa bakangie batie na prison mikwele kito le kaka to saka vidéo moto lobelaka oyo maman wa kufara na kini maman na kufara na kini mobali na wa bomakie bande konanga izo sungate ba maman vidéo to saka ki bande ko limbisa na fasa ki vidéo pourquoi maman na ngabenga ki ngabe maniki non histoire obeti za bongote tinga na confirmer na zu confirmation na famille na regreta ki lolenga na fasa ki vidéo wana sœur ya maman wana appartient à kini to soli na ina benga ki na contacta ki alobi maman nik soki sœur na kufa ki oyo ka oyo na mboka na biso ya kini sœur ya moyi to sola ki na ina luka ki to sololi kaka na Facebook albi na maman nik soki sœur na kufa ki pona mobali na iko beta ki ba ku oyo beta kai ça fait une année passé bakou wana yango provoquer liwa ya ndeko na bango ndeko depuis mobali ya beta ye maladi ya mutu bakou ele kaka tellement na mutu yango mamana mikoleka ki totala ki ba video circuler ki na Facebook mamana kufaki ba msu balobi ete non kufaki na maladi mais ser na ya propre abenga ki nga confirmer nga mamanik ser na nga akufi likolo bakou mobali o ya beta ye ba papa bolingweza kabie boku makolinga ba mama boku makolinga biso to na ba to ba ndeko na bino to ba bienemi na bino te mais boku makoboma basi na bino ezo sungate ba papa e na tu na pe ba mama tangu na ebite mabala sikwe komi na ngoka ko tambo na nzela o monika ka mobali abimelio o monika ka mobali o tele ba misclé mobali o foma za guna ngai mais ba ndeko na nga to ba ka ba conséquence mabala biso to zali ko kende ko lokota lokota tous ceux mibali tous ceux mibali papa bautate tout papa papa na biso boke so basi no tous ceux papa bautate bozomo na ba conséquences na ba couple na biso lenga ezali ko ken ko mema na baliwa mais tangu yo yebinde ko na lenga kolela tangu yo bi mobali na yo lenga kolela tangu yo bi mwasi na yo lenga kolela ozomo na tuko éviter ba problème pour ezalaka pour mobali mosusu mwana bo mwana aboma boma na ebatu na bo mwana akota ba prison a lemba tuba na ba mbeli yo mama yo yebaki na yote sans koye boke ka okuta mobali ya bongo ya marque wana mais mobali ya marque na bandeko na to betana o sete mobali ya lolenge wana oyo aboma alemba na ye tangu yoko kende kokuta na ye mais tangu kotuba yo mbeli akotuba na opete papa ya lolenge wana tangu koyoka me bavoise balobi ete bavoise bakobete li solo ete to mona mwasi na lolenge ka communauté na biso za ba soupçon mwasi na yo to yoka sangwa bimana camarade na yo ou bien masolo lokuta mi soupeza masolo lokuta to mona moi sina yo a trompa ka yo papa ke na musalo yo barate yo pe papa loko ozana ozangi ko yeba o sosola na yo te loko la yo papa ozana o telma to benga ozala loko la muta makasi po tuna moi sina eska bi marana muninga na ngalo lenge nini mais papa yo ko zwa kaka mbeli tu loko ozam tabakanda ba papa na ngana beta ba setemba le bene na lobaka chaque fois ba papa oyo bino bozaka bakanda ba papa bafrike esengeli bodoze botika molimo akanda ezali ya nzambe te ezopesa esengo te bandeko na ngai yo papa na bakuple ntango yoki problème benga mwasi na yo vandisa ebosolola me ezokende na bambeli ezosunga te bandeko na ngai bonjour mama Fulgence kuku est ce que ozali bozola ndanga bien ba mama na ngai tokoma vraiment ko bongisa ba couple ba ndeko na ngai bolingo ezaka bientôt tika ko bomana na communauté na biso ezo sunga te esengeli ko solola combien tomoni ba ndeko ebele bazali ko kufa ba mama ba komi ko kufa ba lokoba soso to ebite valeur a bolingo eza nango soute na communauté na biso tokomi ko banga bino wa papa ba papa e boye ba kango basi bazana ba place mususu ezali intouchable ba toucha kate yo papa soko yekola ozana yo oyekola soki kipomba na yo pa outa kipomba ngo bobimisango kana banzoto ba mama na loba ngo na beta c'était papa tangu yo moni merci mama na ngai Fulgence de gros bisous ma belle est-ce que ozali vraiment papa tangu yo moni ozana makasi tangu yo moni yo porta no bibende makasi le que papa sala ta mo sak na yo sak no a box ba na kobeta no box ke obita kana ba mama ezo sunga te bokomi ko mama mama ba mama na batiki bana na bango bande ko ba mama e belo ba kufi batiki bana ba papa bona ni bo sala bo soki bo bolinge na bino bisote bokoma ko vana na bino moko e ba papa bozo mona ngo mindele ba komi na bango ba krake ba komi ko bana na bango boni mbisa ba ndeko na autorisé te mibali babalana na pesi autorisation te ke basi na basi babalana po parce que ezali mabe mais na sens wana po bolingo komi ko tengama bolingo komi ko tengama tango bolingo komi ko tengama bato bakomi ko banga bato bakomi ko préfère ba vana bango moko
basi bakomi ko préfère ba vanda bango moko mibali bakomi ko préfère ba vanda bango moko et ta kenzambe ya sala ki bolingo nzambe ebiti na saki Adam tant mon nzambe ya saki Adam bi ete esengi na sala ya Eve esengi azala mopandi ya mopandi na elongo me ba papa mopandi ya mopandi tokomi ko bomana communauté africaine communauté congolaise communauté brazzavilloise communauté angolaise bande ko nzambe pambola bino esika bozali toza na bolingo to tika ko bomana puis au pisse sengoté bana wana o bazali kotika la bazotika la samba maman boyo papa o maki maman na ebana ba kozana ba en ba papa na ngai ba kokona ba en bandeko tango yo papa moni ete a mwana o mwasi lokona na balaki ye na zui o fele na koko bomana ngai ye na koko salo lenga na lingi ye pote famine e kolobate mais o somba ki mwasi na te o somba ki mwasi tango yo bali mwasi na beta kaseta chaque fois ba papa tango yo bali mwasi wana o sombi ete azali vie privée na yote aza mwasi no me okoko salo lengo lingite mais tout la ba papa combien ba papa bazana ba prison combien de ba papa bazo kota ba prison liko ko bomana bo tika ko boma biso to senge stop to lobi stop biso ba mama bo tika ko boma biso soki bolingi biso te liko bazo mona bilog e bazo mona ba guna bino ba Facebook bo kende na bino ba Facebook bolinga basi na bino ba Facebook bo tika ba mama ba vanda kimia po epesi esengote. À chaque fois, papa ou le maman qui est au côté maman. Ma camarade est en haut. Non, maman qui est au monde, maman en haut, comme il faut faire, il faut faire des choses. Papa, papa, ou besoin de faire des actes. Et c'est un peu bon. Ce qui va papa, ou ta bakuluna, na ba famille, bino, bo bongisa ba papa bakuluna, bo tika koboma, bana yangani, bo tika koboma, basi abato, to sengi bino bolingo, na communauté na biso, bande kono subolanzinga, maman qui est à wana. Pour na kobaksa implice na lingi na ngabino bande ko na ngai nzambe a pambola bino nzamba mona bino bokota na double sobo beti www.toliabamama.com ezali fondation ya toliba mama ezawana bande ko mingi botungisa ki ngai bolobi ete mama niki toko ede ba veve lolenge nini ba mama mingi bobenga ki ngai bande ko ba mama niki toko ede ba ofele lolenge nini tolia ba mama ezawana bokota ozana posa ya kosunga ba veve oyamboka na biso ozana posa ya kosunga bana oyamboka na biso ozana posa ya kosunga bato malade ba mama ba veve bana malade bana ba probleme ndenge na ndenge ba ndeko na ngai kaka lolenge na lobaka loboko moko esukola kelongite metango yo koti na tolia ba mama obeti na yo www.toliabamama.com okomona kune zali donc ezali kuna okoko tia lolenge oyo nzamba ko pambola yo bandeko atolobi ete na pesa na nga don ya 1 franc eko ede atolobi opesa don lolenge kaka nzambe na ko touche yo eza pona to sunga ba mama na biso bazana na Afrique bandeko na ngai to ko sunga ba mama na kaka nga mama ndi kinga mo kote nga na mama Fulgence biso mo kote mama ani kaka ye mo kote papa munga na kaka ye mo kote mama Bibish kaka ye mo kote mama Agnès kaka ye mokote ba mama nyonso kupa tolia ba mama bazawa na pona kaka ko soutenir tolia ba mama na pesi bino de gros bisous bande konangai tango zana posa ko ede carte ezali wana tozana carte na biso pona ko sunga ba don carte ezali la PayPal carte ezali la PayPal ba benga PayPal carte ezali wana bande konyonso pona ko pesa ba don na bino boko tana www.toliabamama.com www le lengue na français boba w biso to benga ngo www na langue na biso allemand mais bino benga ka www.toliabamama.com ezaka kawana ona kosunga ba mama ya mboka na biso na pesi bino vraiment journée malamo bolandingai des gros bisous to sana bolingo to tika ko bomana na communauté na biso page na biso ya tolia ba mama web na biso web ezali wana pona yona ngai eza tellement ba mama ebele bazana pona ko ba video eze bele ba mama bolela ba video yo kotala bande kona soko bokoti bobeti www.toliabamama.com ezawana nyonso bokolanda mama niki ezawana bokolanda misalo tozosa na Afrique ezawana nzamba mona bino pe ba don ezaka kawana nyonso natiki na ngabino na pesi bino bye bye bisous bye.